Etumba, peuple de Dieu. Shalom, shalom, shalom. Que mon Dieu vous bénisse. Que mon Dieu vous bénisse. Voilà, nous sommes en direct. C'est votre frère, votre pasteur Nico Bachika, le guerrier. Que mon Dieu vous bénisse. Partagez, partagez, partagez la vidéo. Partagez la vidéo. Voilà, bien-aimés, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là. Votre frère Nico Bachika. Je pense qu'on a trouvé une solution un peu, disons un peu provisoire concernant la connexion. Je pense, avec l'aide du Saint-Esprit, que nous allons aller jusqu'au bout ce soir. C'est pour cela que nous sommes en retard. Jésus est au contrôle. Partagez la vidéo. Partagez la vidéo. Partagez la vidéo. Invitez des amis. Invitez des frères et sœurs. Dites-leur que ça a commencé, ça a commencé, ça a commencé. Et bandit, et bandit, et bandit. Avec votre frère, le pasteur Nico Bachika, les guerriers. Zamba Pambola Bino. Que Dieu vous bénisse tous. Lilimboui, Rit Tabita, Molongina Etumba, Zamba Pambola Bino. Torobi Ebandi, Ebandi, Ebandi. Avec votre frère, le pasteur Nico Bachika, les guerriers. Kabali Solo, Kabali Solo. Nous sommes en train de parler sur la délivrance de l'esprit des morts précoces. Okende mbangu mbangu te. Kabali Solo, Kabali Solo, Kabali Solo. Mwana na Etumba. Kabali Solo. Nzamba pambola yo mama, Nzamba pambola yo papa. Aurélia Tanga ya Nzambe. Meje Tamundalai. Nzamba pambola bino. N'a arrivé quand même pour prononcer. Ezalaki moi passe mais n'a arrivé quand même pour prononcer. Dans l'entretemps, tozo Kabali Solo. Toza ko partager vidéo na biso. Partagez vidéo na baninga. Partagez vidéo na bandeko. Yebisa bango ebandi, ebandi, ebandi. Lelo toza bango 17e jour. 17e jour. Toza bango 17e jour. Jour J-4. Ebandi, ebandi, ebandi. Kaba lisolo. Invitez Baninga Miramena. Invitez Baninga, invitez Bandeko. Yebisa bango ebandi, ebandi, ebandi. Natango na tozo tombola Nzambe. Il est digne d'être adoré, il est digne d'être élevé. Il est glorieux. Riez. Et digne de régner, agneau et souverain. Nous élevons la voix pour l'adorer, agneau et souverain. Mama Munganga Nzamba Pambola yo, Mama Dorcas Yakese, Cécile Bimbili Nzamba Monayo, il est digne d'être élevé, il est digne d'être adoré. Adore-les, élève-les, chante pour sa gloire. Maman Alice Taba, Brino Kanda Motona Nzambe, Nzamba Monabino. L'agneau est souverain. Car il est glorieux et digne de régner,
Il est digne de régner dans ta vie. Il est digne d'être exalté. Il est digne d'être magnifié. Le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Alléluia. Digne de régner. L'agneau est souverain. Les vents m'envoient pour l'adorer. L'agneau est souverain. Nous élevons nos voix pour l'adorer. Mejeta mundalai, Nzamba pambola yo, Nzamba pambola yo, Aurelia tanga ya Nzambe. Kabali solo, partagez vidéo, invitez Baninga, invitez Bandeko, invitez. Lui qui a vaincu la sorcellerie, il est digne d'être élevé. Micheline Moseka, Sandra Ebenezer, il est digne d'être élevé, il est digne d'être exalté. Kaba Lisolo, partagez la vidéo, partagez, nous parlons de la mort précoce. Nous parlons de la mort précoce. Alléluia. Bien-aimé, tant que tu as partagé, tu as fait pour adorer Nzambe, ozotombola mungongo na yo, oza pour adorer Nzambe wana, oya bongi na lokumu, oya bongi na nkembo, oya bongi na masanjoli, Nzambe azopesa biso pema na bomoi, Nzambe azobundela biso bitumba na bakadia pemba, Nzambe azobatela biso, toza ko élever ye, ko adorer ye, puisqu'il est digne de ça, bien-aimé. Alléluia. Élève ce Dieu, ce grand roi. Dis-lui quelques mots d'amour. Dis-lui quelques mots d'amour. Il aime ça, il aime ça, il aime ça. Yebisa maloba. Oye ko simba bo motema na ye. Puisque la joie de l'Éternel, c'est notre force. Alléluia. Gloire à Jésus. Gloire au Seigneur. Toyembela eto adoré sima toyoka liloba. Soki pe Nzamba komabiso na mabondeli ekozala lipamboli makasi, bien-aimé. La joie de l'Éternel, c'est notre force. Alléluia. Nzambe, amen. Alléluia. Ozali Nzambe, amen. Alléluia. Ozali Nzambe, amen. Alléluia. Ozamalamu, amen. Alléluia. Ozamalamu, amen. Alléluia. Ozali Nzambe, amen. Alléluia. Ngonga ya révélation ekoki. Ngonga oyo Nzamba akotisaka biso na masolo ya kati. Benga baninga, benga bandeko.
Yebisa bango ebandi, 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 ebandi. Ebandi na Argenteuil, ebandi na Noisy-le-Sec, ebandi na Bruxelles, ebandi partout, partout, partout. Yo oza wapi, ebandi wapi, pesa mboka na yo bien-aimé. Totanga yango Edith Kelende. Ebandi partout, partout, partout. Ebandi na désordre, ebandi wapi bien-aimé. Oza bongo na ville nini, oza na mboka nini. Ebandi, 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 mwana na etumba. Ebandi, ebandi, ebandi partout. Tozozila toyoka mboka na yo bien-aimé, mwa libanga esalaka mwa bien. Alléluia. Zambe, amen. Alléluia. Jésus est vivant. Amen. Alléluia. Jésus m'a touché. Amen. Alléluia. Reçois la gloire. Amen. Alléluia. Reçois l'honneur. Amen. Alléluia. Jésus m'a sauvé. Amen. Alléluia. D'être adoré, qui est digne, Jésus, qui est digne d'être adoré, qui est digne d'être adoré, qui est digne, Jésus, qui est digne d'être adoré, qui est digne d'être adoré, qui est digne, Jésus, qui n'a le coup mouillé si, au bon Dieu, n'a le coup mouillé si, au bon Dieu, au bon Dieu, n'a le coup mouillé si, au bon Dieu. Oh bondi na lokumi Yesu, oh bondi Yesu, oh bondi na lokumi Yesu, oh bondi unasaidie Bwana, unasaidie, unasaidie, unasaidie Bwana, unasaidie, Bwana. Élève ce Jésus, élève le roi, élève le roi. Élève Jésus, nous disons bravo Jésus, bravo Jésus. Kumisama na yo Yesu, obongi na lokumu, obongi na lokumu, obongi na masanjoli, na netoli yo Nzambe. Nalobi kaka yonde ozali Nzambe, kaka yonde ozali Nzambe. Alors bien aimé, oh Seigneur, fais-nous grâce, Seigneur, fais-nous grâce. Seigneur, fais-nous grâce. Voilà. Tu es digne d'être adoré.
Tu es digne, Jésus, tu es digne d'être adoré, tu es digne. Voilà, bien-aimé, Nzambe azwa lokumu. Tozalaki bongo na mwa moment ya adoration ya kokumisa Nzambe na biso ya konetola Yesu Masiya. Sikoyo bien-aimé balobi likambo na likambo eza na ntango na yango. Na kosenga na yo epai ozwami bien-aimé osenga na Nzambe ayeba kolobela yo. Kanga misu na yo nga mpe nazokanga ya ngai tozobondela Nzambe. Nzambe alobela biso na moment oyo bien-aimé tolingi bongo kolekisa. Nzambe na bomoi na pamboli yo na netoli yo mingi nkolo na ngai mpo ozali Nzambe. Bible elobi kati ya kolela babelelaki epai na yo otindelaki bango bele liloba mpe liloba ekangolaki bango. Tika ete Nzambe message oyo ya pokwa na lelo Nzambe ezala liloba lokola lettre oyo okomeli moko na biso oyo ekoyeba kosimba biso mpe kofungola misu kati na bomoi na biso Nzambe. Kolo lokola liloba na yo ezali bomoi. Tika ete bomoi Nzambe oyo eza kati na liloba na yo ekota kati na biso mpe eyeba koproduire ba vie bisika kufa ekotaki. Na ye koramene pensée captive nyonso na botosi ya liloba na yo na kombo na Yesu Kristo. Nzambe renye bipai nyonso bana na yo basangani kita o renye mpe nyonso ya distraction epusa na mosika ya moko na moko. Nzambe, quant à moi, je m'abandonne entre tes mains. La Bible dit que quand vous vous mettrez devant les gens, ne vous inquiétez pas de ce que vous aurez à dire, puisque moi-même, Dieu, je mettrai ma parole dans vos bouches. Seigneur, remplis ma bouche, remplis ma bouche, remplis ma bouche, afin que ce que je dirai, Seigneur, soit vraiment un message venant de ta part pour la délivrance de ton peuple, au nom de Jésus-Christ. Amen. Nzambe a pambola moko na biso bien-aimé. Vraiment, to pamboli Nzambe mingi, to pamboli Nzambe. Ndenge bien-aimé na bandaki ko talisa bino, depuis to bandaki séminaire oyo sur la délivrance de l'esprit des morts précoces. To talisa ki bien-aimé ke posa Nzambe ezali te ke mutu akufa mbangu. Puisque ce total na Ecclésiaste chapitre 3 verset 1er, mwana maele kendeke mbangu puisque nazoki mbangu po nazosala pe rappel. Pona ba oyo balandaki te ba oyo pe ba rejoindre biso bien-aimé en cours de route ba yeba kozala trop déconnecté te car il ekebele te esengeli nasala mwa synthèse ya oyo nasina te yaki déjà nalingi bien-aimé yo mwana mayele zala rapide osoko kokoma ba verset pona kotanga te nakoya kotanga place oyo tokoya kobandela penza mateya ya lelo. Ya on obi mwana mayele banda déjà na Ecclésiaste chapitre 3 verset 1er. Ecclésiaste chapitre 3 verset 1er. Mwana mayele okomi na lombangu po oyeba kosunga pe bandeko na yo o baza kolanda na yo elongo to o pe bakoya ko rejoindre biso sima to o bakotala en différé par rapport na biso. Donc to tika Nzambe apambola yo na nyango mwana mayele ya lelo oyo azokoma oyo azobimbola oyo akomi Ecclésiaste chapitre 3 verset 1er. Mwana mayele ya lelo oyo akobimbola lelo eza nani? Kobimbola elingi bakobima le premier to la première oyo akokoma moto ya liboso bien-aimé nani na mokolo na lelo oyo akobimbola nani? Mwana mayele. Ecclésiaste chapitre 3 verset 1er. Ah, voilà. Nzamba pambola Maman Sidonie Kese, Fatou l'étoile d'État, Nzamba pambola Mati de Jésus, Yolande Ndundu, Dorcas Diakese, Arli Matoto, Nzambe a pambola bino pe a pambola libota mobimba kati na Kristo. Alors mwana mayele toza kozila yo, yo mwana mayele komela biso Ecclésiaste chapitre 3 verset 1er. Voilà, bien-aimé. Alors pendant que mwana mayele azokoma ngai naza ko avancer puisque namoni ekoya kopesa biso retard ebele, donc naza ko avancer eloko nini nayebi koloba bien-aimé, nayebi koloba que la Bible nous dit ceci: Dieu fait toutes choses bonnes à son temps. Voilà Dorcas Diakese, mwana maele penza ya solo munganga ya solo Nzamba pambola mwana maele mama na biso Dorcas Diakese Cécile Bimbili. Nzambe a pambola bino, Nzamba pambola bino, a pambola bino penza ebele espoir eli. Nzambe a pambola yo. Bien-aimé na Ecclésiaste 3
verset 1er, yoka makambo nzambe alobi. Bible alobi, il y a un temps pour tout, un temps pour toutes choses sous les cieux, un temps pour naître et un temps pour mourir. Donc voilà, oyo nanu na suki wana. Balobi likambo na likambo eza na ntango na yango. Ntango akobotama aimé bakomaka veuve d'après nzambe eza na kimobange ta lokola Zakari na mwasi na Elisabeth bakosalela nzambe na kimobange na bango bien aimé na kimobange bazosalela kaka nzambe bango mbale tozomona mpe lokola patriarche Abraham bien aimé akomaki mobange ye na mama na biso Sara bango mbale bien aimé bakomaki mibange baye kozwa ti bana na bango na kimobange ntango na yango. Bien aimé, même kufa, nzamba salaka ngote ke muta kufa avance, note ko sala kufa malamu te. Yango chaque jour naza ko répéter pana bino ke soko moni mobanga kufi bien aimé ba lelaka ete ba salaka feti po akena tango na ye. Même na coutume na biso ko mona balobi ke to lela te to bina to sepela puisque à vivre ba jour na ye na se ya moyi oyo. Donc pour na likambo na yo ezala malamu esengeli esalema na ntango na yango yango omoni même Bible dit que Dieu fait toutes choses bonnes à son temps. Il y a un temps pour tout, un temps pour naître et un temps pour mourir. Mais ceux qui t'ont pour mourir dans le coquité, bah précipité on a liwa bien aimé et qu'on a liwa y a pas si, y a pas si, y a pas si. Voilà. Alors bien aimé, lelo na linga kito kende kolobela puisque tu vas kotalisa ba différentes morts. Tu vas kotalisa lolenge ya bakufa. Bakufa eza ebele. Tu mona ki déjà mususu liboso, tu mona ki ba mort subite, on a kati eza na AVC, on a kati eza na cardiaque, on a kati eza na hypotension, on a kati eza na hypertension, tu mona ki pe la mort par accident, tu mona ki pe mort par accident, tu mona ki ba mort ebele. Pe bien aimé, tu as comme à niveau oyo, tu as la mort par suicide. La mort par suicide. Na évité sur les connexions, ils ont dérangé kaka. Vraiment, bon, moi j'ai fait de mon mieux, mais apparemment, dans la connexion, ils appellent moi mbilinga. Kaka, mais token de penza passe mingi ya connexion na éviter ce que tu lugato mais que sous connexion mususu na éviter na sina lembi makamba ba connexion oyo. Voilà mes bien-aimés. Donc tout le monde ba mort ebele, ba mort brutale, accident. Muta pasuki na accident akufi, akatani luboko, akatani mutu na accident bien aimé nzamba ko sala mort brutale boyete. Mort brutale boye nzamba ko sala ngote. AVC mutabimaki alaki mwasi na alaki mobali le chéri na ke nazozonga alaki bana ale quelques minutes après abenge ke o mwasi to papa to nani akufi po na nini AVC bien aimé za mort brutale nzama ko sala kama ndingo wana te. Donc eza wana mingi satana nde aza ko sala makambo oyo bien aimé pona ko déchirer ba famille ko déchirer mabota ko tika bana ba orphelin basi ba veuve mibali ba veuve. Alors lelo bien aimé na bandaki kolobela depuis lobby na tel sakibino la mort par suicide na tel saki mort par suicide na mort par suicide to comprenaki nini bien aimé na mort par suicide eza liwa moko oyo ezalaka pe pasi bien aimé ezalaka pe brutal pona bato oyo bakufi ndeko na bango bato bakufisi ndeko na bango bien aimé ezalaka pasi pona bango. Pourquoi ezalaka pasi? Puisque surtout qu'on découvre nzoto ya muto a se suicider bien aimé ezalaka pasi surtout soki amitumbi soki amigembiki soki amibwaki na likolo amibambi na se bien aimé ezalaka tellement pasi. Donc différentes morts wana total c'est que mort par suicide eza liwa oyo Satan nde azalaka commanditaire na yango.
topesaki exemple de konangai ana osala rappel nazoke ne mbangu et un rappel topesaki exemple na exemple na pesaki na talisaki bino Yesu Masia puisque y a des références na biso bien aimé Yesu nde référence munene référence na biso munene alors tant tomonaki Yesu Masia nini elekaki na bomo ya Yesu Masia ndiko na ngai na bomo ya Yesu Masia Bible lobi ke Satana a transporté Yesu Satana mama Elise yakini vraiment olongi nzamba pambola on a sepeli komona yo en direct en live que Dieu te bénisse maman Elise yakini puisque zaki na complication kokota bon okomi ndeko ya sika na Facebook soit les welcome que Dieu te bénisse que Dieu te pambole alors bien aimé tout le monde qui Yesu simana eko gêné pendant 40 jours et 40 nuits Bible yebisi biso ke Satana azwaki Yesu amemi sur une haute montagne Satan a memi bien aimé nazolo be l'apôtre te nazolo be la Yesu Masia balobi que Satan a memi Yesu Masia sur une haute montagne donc cela veut dire en hauteur Satan a memi kuna en hauteur et que se passe-t-il bien aimé Satan a yebisi Yesu boye alobi na Yesu mi boaka aona likolo o mi bamba na se bien aimé ozo comprendre Satan nde amemi Yesu na hauteur pe Satan nde azoyebisa Yesu ke sikoyo mi bamba na se bien aimé mais soki Yesu ye moko alobi ke ngai kutu bois vert basali ngai boye bongo bino bois ekokauka est-ce que bino bakosala bino ndenge wana te ngai nzeta mobesu kutu Satan amemi ngai na hauteur po na miboma po soki Yesu bien aimé ami bwakaki tango alingaki akweya na se apanzana batu balingaki baya ba Pierre balingaki baya ba Jacques balingaki baya ba Jean balingaki bazala wana ba André ba Tade ba Barthélemy ba Thomas balingaki baloba même Judas Iscariote alingaki aloba que Yesu seb maître ami bomi bien aimé lingaki bimaka ke Yesu ami bomi or que Yesu aleki na posa komi bomate Payé soit ça qui n'a pas ça qu'on m'a sur une haute montagne était Bible dit Satan en est amemi sur une haute montagne Satan en est azui soit amemi likolo bien aimé amemi likolo pekuna azope sa Yesu ordre mi boaka na mabele alors na kolobe la suicide na talisi bino bien aimé suicide ezali effet ya envoûtement soki ba envoûter yo ba ko banda ko manipuler yo babi Satana amemi Yesu bien aimé, amemaki Yesu Bible dit Satan le transporta en esprit. Amemaki na nzoto ta simba ki na maboko te yaka tokende te. Bien aimé na esprit Satan azomema Yesu ti sur une haute montagne. Donc cela veut dire kozala na 54e étage. Amemi na 58e étage. Akomi na ekuna na likolo na sommet siko azopese ordre en esprit toujours. Ale mi boaka. O comprendre nenge batu ba se suicidaka. Bien aimé batu ba se suicidaka. Azalaki na posa komi bomate mais esprit moko nde biso moko tolobaka. Esprit moko ezuye. Donc esprit moko ekotie. Nenge esprit ya Satan eyaki kati na Yesu. Bien aimé esprit wana tanga kozwa mutu. Ekomisa mutu bo siko tozo mata likolo pe mutu azotambola azomata. Tanga akoma kuna likolo Satan abine bo siko ale mi boaka mutu wana pe ale akomi boaka sima ba découvrir a se suicider or et alaki effet ya envoûtement Satan nde abomi mutu oyo bien aimé Satan amakiaka ba crime na ye nyonso po ba découvrir te ke yende mutu azosala makambo wana makambo mingi Satan asalaka na vie na biso bien aimé Satan asalaka toujours effort ke batu to mutu to batu ba comprendre te pe ba détecter te ke yende mutu aza derrière makambo wana yango moni batu mingi Satan azoboma mais azolatisa ngo aspect ya suicide ndenge na utu kopesa mno exemple bien aimé soki Yesu azalaka makasi te akoki pe komibwaka na se pe ba Pierre ba ekoloba o kola mi suicide akoka ene makambo te tala ndenge aku amibomi batu ebele ba miboma bien aimé Satan a manipulé esprit na bango akoyebisa se zwa kiso ale melango ale yopo melikwa alobi asali overdose amelaki bakisi akufi nzoka nde Satan nde mutu asalisi yo likambo wana bien aimé yango wana tozoyebisa bino esengeli kokeba po avant toya kolobela ba suicide oyo totalisaki bino bien aimé ke Satan a planifiaka liwa ya mutu ndenge mutu akokufela yango omoni ka planifiaki même liwa ya Paul alobi ke bomema ye tangu bobandoke na ye lokola bozo libere ye comme ça biso tokwela ye toboma ye donc bien aimé bakufa mingi ezalaka nango planifié na monde à ténèbres na monde à ténèbres déjà babongisaka yango babongisa yango malamu pe tangu yo
ozoya bien aimé ezakaka okoti na kati ya film o satana sali ndenge tolobaka sala mokili na satana salaka mokili na ye pe akoti mutu yango esengeli kokeba bien aimé ke okota na mokili ya satana na makambo na ye ya mabe oyo asabongisaki satana ya kokotisa kati nango wana penza mabe penza okufa liwa ya satana eza penza mabe. Alors tu as kotalisa yango bien aimé que ça mort par mort par manipulation, donc mort par suicide. Pe tu as kotalisa la mort naturelle tu le bien aimé que mutu nzamba sali que mutu akufa na kimobange mutu akufa na jeunesse mais yo zana nu jeune olaliti olekani na pongi batu pe bayeo alala lamuka te ndenge nini bien aimé totalisaki yango pe todemontraki bino ke ezali mort moko satanique, mort naturelle ya jeunesse, mort naturelle précoce bien aimé eza mort moko satanique. Mutu akufa naturel matanga comme mobange bien aimé ba age sekei mutu wana soka aza na 102 ans boye bo découvrir ye ka kufi do akei donc nzamba zu molimo na ina kimia mais nzamba zo ka molimo bana mikete to moni yango okomona même na ministère na sur cette terre bien aimé partout où il passait tangu jeune nyonso akufaki tangu Yesu akutanaki nango abandai ko sekwisa bango nyonso. Jamais un jeune était mort pe Yesu atika ebongo ezalate ba jeune nyonso nkolo abikisa bango asekwisa bango. Donc mort naturelle bien aimé eza mort moko mystique eza mort mystique ya ona talisaki bino ke bakoyi koboma mutu na kati ya ndoto bakoyi kobwakela mutu maladi na kati ya ndoto. Napesaki exemple mutu olali ozolota batubi yo tonga bazwi serenge binda batubi yo bien aimé tango bazotuba yo wana yo yebite yo mongi analoti mabe naloti batubi nga tonga eleki nango. Peu de temps après, dans les jours à venir, muto akomi ko bela maladie moko mystique. Oh, akomi na maladie oh ya sida, oh akomi na maladie ya barin, oh akomi na maladie ya boy, maladie wana euti wapi? Moi si okotala to mobali oyo, atambola ka mabete, atambola kana kobanga nzambe. Mais maladie euti wapi bien aimé? Eza maladie oyo tanga monaki batu bietonga, ba injecter liquide moko ya mabe. Même bandeko, oyo balala ka balota ka ndoto. O balala ka balota ka ndoto na pongi na ye azolota ndoto nini azolota ndoto bien aimé ke bazoleisa biloko kolia biloko bien aimé o bazoleisa yo na butu nyonso ezalaka te ke o ya kindoki te mususu bien aimé eza te ke bazopesa kindoki non koleisa musu bien aimé bazoleisa poison yango omonaka ba maladi mingi tozobela ozo comprendre te maladi moko boye deux fois bazoluka ngo na médecin mais médecin azomona ngo te médecin azomona maladi te mais or oyo ekotaki kati na yo bien aimé yango nde mutu eye kodétruire vie na yo eye kodétruire ezalaki poison moko spirituel yango bazalaki koleisa yo bazalaki komelisa yo na makasi ndenge bamelisaka mwana moke kisi bien aimé yango wana nde poison. Donc poison na tango ezokota kati na yo bien aimé ekomemelo maladi moko mystique ekomemelo maladi moko mystique lobi bien aimé bakoya komona kaka ke muto soki ndenge nini nzoka nde bien aimé biloko baleisaki yo ezalaki biloko malamu te yango na nzamba azoloba ke toute plante que Dieu n'a pas semée doit être déracinée. Mutu musa ko ekolala loti basuye na nyoka bien aimé azana venin ya nyoka eza poison soki koti kati ya mutu bien aimé eko détruire mutu oyo eko memele ba complication cardiaque yango komona mutu mususu bien aimé alalaki alamuki te bolobi kaka o akufi mort naturel nzoka nde poison ya nyoka oyo médecin akoki ko détecter te poison wana bien aimé yango nde kosala ke mutu akufi balobi akufi na cardiaque ou bien akufi mort naturel eyaki mort naturel te po bako découvrir poison te bako découvrir eloko te mais bien aimé bakomona kaka mutu oyo akataki kaka motema ndenge wana nzoka nde venin wana epesaki ye cardiaque wana ebomie na mbeto alali akei médecin omona eloko moko te puisque Jean 3:6 nalobi bien Jean 3:6 elobi ce qui est chair est chair et ce qui est esprit est esprit. Oh eza esprit bien aimé médecin moko akoki komona yango te comme akoki komona yango te bien aimé akoloba na ye kaka eza mort naturel okomona mutu mosusu balobi mort naturel mais akufi lolemu nyonso ebimi
Mort naturelle, on le l'aime, bien aimé, mort naturelle. En réalité, ce n'est pas une mort naturelle. Ezali bien aimé, nandoto na ye abundaki nandoto. Nandoto wana ba fini kingo, bo mona ba tebele ba finira ba kingo na butu. Ba kamoli kingo, yo kanisa ba kamola yo kingo, ba kamola go ezalaka jeu de main, ezalaka jeu de main, même jeu de main ba benga jeu de main, jeu de combat. Ezali ko sakana ngote, bien aimé, tangu ba fina ka mutu kingo. So mutu wana sali faut pas akoyi ko kende bien aimé. Tango akolala kufi abimika lolemo. Lolemo bien aimé nyonso libanda. Mais tango médecin koya, médecin akomona ba trace ya kofina te. Po ezalaki komba ya molimo. Nalobaki Jean 3:6. Gina Lebrandos, nalobaki Jean 3:6. Merci Rachel Bangala, Isabelle Benjamin, Mimi de Jésus la gloire, Aurélia Tanga ya Nzambe, Magilwa Bamboui, Jade Bendo, Dorcas Diakese Nzamba Pambola Bino, Cécile Bimbili Nzambe Amona yo. Bien aimé na lobi boy. Mutu wana tango bafinye kingo bakamoli kingo. Na mzoto boye bien aimé bakomona trace ya maboko te. Bakomona trace ya strangulation te. Mais de ce temps qu'on a constaté que mais nyonso eza bien. Makufi bon c'est sûrement ezaka mort naturelle. Donc ba mort naturelle mingi eza na ndenge wana bien aimé. Eza ba mort moko normalité. La âge na ko kufa mort naturelle, ce n'est pas de Dieu. Donc eza makambo oyo esengeli to kebana yango bien aimé, mort naturelle eza ya Nzambe te. Pe to ay komona mort par empoisonnement. Mort par empoisonnement, totangaki liboso bomoni ngai na procès malamu nasalaka rappel penza rappel po ozala déconnecté ti. Alors na mort par empoisonnement, nazolobela mort par empoisonnement, mwana mayele comment pe ba titre te, okomi sikoyo mort par empoisonnement, ba sous-titre nyonso ozokoma lidi fille simple, ozokoma nyonso Rachel Bangala, okomi premier point, mort boué, mort par suicide, mort naturelle. Allez, troisième point, mort par empoisonnement. Après, mort par maladie. Ego ya nyonso zokende. Alors, bien aimé, tozana, mort par empoisonnement. Mort par empoisonnement. Empoisonnement, l'ingoloba nini, l'ingoloba ko boma mutu avant le temps, na moyen, ya substance moko boye, kati na biloko kolia, kati na oya komela, kati na ko injecter mutu poison, na nzela ya tonga. Bien aimé, ndenge ba bomaka mutu yango wana. Donc boma mutu par empoisonnement, bien aimé, ezali liwa moko mabe, mutu ezalaki tango akufa te, mais un autre être humain, bien aimé ako décider liwa ya mutu alobi mutu penza ngai nazo boma ye. Il faut akufa na lingi suko mone na mokili ote, il faut na boma ye. Bien aimé ba salaka pe bongo mingi par jalousie. Mingi penza mingi ezalaka par jalousie motema mabe, mort par empoisonnement. Yango wana komona mutu na vie kolingaka mpo ozalaka na binemi te, po place bakotiela poison koyeba te bien aimé. Place bakotiela poison koyeba te. Pe tolobaki la mort par empoisonnement ekoki kozala une mort immédiate comme une mort à long terme. Oyo ekoki kozwa mikolo ebele pe eye koboma yo nsima. Yango esengeli na biso kokeba bien aimé na mort par empoisonnement. Pour la mort par empoisonnement, totangaki deux textes. Texte à liboso totangaki ezalaki na Matthieu chapitre 10, mwana mayele Rachel Bangala, Matthieu chapitre 10 verset 16. Matthieu chapitre 10 verset 16. Wana bien aimé, ezali verset oye kotisaki biso pona kolobela ko expliquer c'est quoi une mort par empoisonnement. Bien aimé, Matthieu 10 verset 16 et lobaki na biso boye, soyez prudents comme les serpents. Matthieu chapitre 10 verset 16. Matthieu 10. Matthieu chapitre 10. Matthieu 10. Nous avons la Bible. Il y a un journal, il y a la Bible. Voilà. Matthieu 10 verset 16. Je lis au nom de Jésus-Christ. Encore le biboye n'a pas expliqué malembe ezaka verset moko Matthieu 16 n'a pas kena malembe alo biboye kolo alo biboye alobi voici je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Voilà première partie à verset.
Nzambe alobi, je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Bien aimé, brebis azali mpate. Pate a dépendra na maître. Pate ata bazo sale mabe alobaka te. Pate bien aimé azali nyama moko docile. Alors nzamba alobi bino bampate natindi bino au milieu ya balu, natindi bino kati ya balu. Biso nyonso bien aimé mutu moko yaka na mokili na volonté na yazali te. Mutu moko akomaka lettre candidature te pa nzambe nzambe nga na lingi otinda nga na mokili te. Nzambe ye moko akende kozwa biso bisika nini tozalaka pe akoti biso na mabumu ba mama na biso pe atindi biso na mokili oyo. Bien aimé koya na biso na mokili oyo donc nzambe nde atindaki biso. Yango na nzamba azoloba na biso bien aimé, nzamba cité deux catégories ya banyama. Yoka ba caractéristique ya banyama wana. Nyama liboso nzamba lobi ba brebis. Ndenge na uti koloba ke brebis aza nyama oyo a dépendaka na maître. Brebis sans maître akoki ko vivre te. Maître mutamimaka brebis na ba pâturage. Maître mutamimaka brebis place ma ezali. Maître mutabatelaka brebis. Donc vie ya brebis et dépendaka na maître. Brebis ata bazo sale mabe alobaka te agangaka te. Bien aimé wana caractéristique ya brebis. Pe tokomona ke brebis azali inoffensive. Brebis ayebi ko se défendre même te. Ata bazo sale mabe brebis ayebi ko se défendre te. Bien aimé maître na ye mutayaka ko défendaka ye. Ce qu'on comprendre bien, ma caractéristique ya brebis, et ça ma caractéristique na biso ba chrétien. Lelo bien aimé toi ba tuto lobaka te. To lelaka te. Ata bazo sala biso mabe, to tie lika na biso na maître na biso mutakoya ko défendre biso azali Yesu Masia. Kolia na biso, komela na biso, nyonso tozo dépendre ka na Yesu Masia. Nzamba lobi ke boye ba ke bozana makasi te bino ba brebis, mais bokei na monde oyo balu bazali. Alors deuxième catégorie ya ba nyama ezalaki loup. Première ezalaki ba brebis o ezanga na yo. Deuxième catégorie eza ba loup. Ba loup baza ba nani baza ba carnassier. Ba loup baza ba carnassier. Carnassier bien aimé linkolo ba nyama oyo aliaka kaka misuni, aliaka kaka misuni, ye matiti aliaka te. Ye ba fruit aliaka te, aliaka kaka misuni bien aimé. Yo somona lion alia mapela. Osomona lion alia tondolo, osomona lion alia pomme, lion golia kaka musuni. Bien aimé bango baliaka kaka misuni, baliaka kaka misuni, balingaka pe misuni mingi. Yango nzamba lobi bino bampate, boza kati ya balu ya bangombolo. Boye bake bango baliaka kaka misuni. Pe bango balukaka place nyoso brebis azali po aboma brebis. Yango wana na yebisi bino ke boke babisika bino bokei, bakolia bino soki boza prudente. Bako boma bino soki boza prudente. Yo bien aimé loup du matin au soir asala kaka koluka kaka ba brebis, koluka kaka ba brebis, koluka kaka misuni. Yango moni bakadi apemba baluka kaka biso. Donc on a deux catégories oyo. Catégorie liboso ba brebis za yonanga. Catégorie mibale eza ba loup oyo eza image ba ndoki. Oyo baluka kaka biso balia biso batangisa makila batangisa makila batangisa makila. Nzamba lobi tokeba. Alors aye koloba bien aimé, soyez donc prudents comme les serpents et simples comme les colombes. Alors bibo zana boke biloko là-bas serpent pour nyoka bien aimé aka prudent. Alors bibo zala pe doux comme ba colombe. Bo zala pe doux comme ba colombe. Donc, vous allez prudent, vous allez prudent, vous allez prudent. Bokeba, alors, est simple comme les colombes, pardon, doute, mais simple. Mais yo, tant vous a orgueillé, vous a quoi attirer regard, il y a ba loup, et pas na yo. Tant vous a commis l'accès, orgueil to benga ngonini, orgueil to benga una lingala commis l'accès. Or, yo, za mutu, il faut batama. Na mokili yo, toza bien aimé, et za na ba prédateur belé, za na ba carnassier belé. Pour te préserver, vie na bisa, c'est ngeli to batama. Yango na nzamba iboza la simple bo batamaka yo kozwa vina ozo bimisa ngo nyonso orgueil yeba ke balu bazali yango nzamba bina biso tozala prudent na ko développer mingi te puisque na développer yango lobby bien aimé alors nazo leka deuxième texte yo kotanga pona ko expliquer empoisonnement na Marc 16 18b na Marc chapitre 16 verset 18 mais na deuxième verset. Et deuxième partie. La deuxième partie, Nzamba Lobibou. S'ils boivent quelques breuvages mortels, il ne leur fera point du mal. Nzamba Lobi, ba pate nangai, ata ba meli ba poison, breuvage mortel. Breuvage mortel, c'est l'image de
de poison. Ata bameli ba poison ekosala bango eloko moko ti. Yango na mwana na nzambe oyo aza connecté na nzambe akokufaka na poison ti. Oyo aza connecté na nzambe bien aimé akokufaka na poison ti. Kokufa na poison te elingi koloba te ke bayebi soki ke verre oyo eza na poison ayomela te wana osali na nko. Mais bien aimé oyo yo oyebaka eloko te batie poison oye omeli yango okomona ekosala eloko te. Nakopesa exemple ya Paul. Paul bien aimé oyebi ke vipère aza na poison. Vipère azalaka na poison. Mais Bible etalisi biso vipère swaki Paul akotisaki poison nini kati ya Paul. Pe Bible elobi ke babarbare bazalaki kozila Paul akoya akufa. Po poison ekotaki kati na ye. Mais babarbare bakamwe babengi Paul aza nzambe. Pourquoi babengi Paul nzambe? Puisque poison ekotaki kati na ye bien aimé ebomaki ye te. Yango nga nazo déclarer. Poison nyonso bakotiela yo oyo oyebi te po meli to liango. Ekoma vitamine na nzoto na yo epesa yo santé kitoko. Epia yo santé kitoko poison nyonso bakotiela yo. Ebongisa nzoto na yo ekoma ngebu. Bien aimé pona poison wana batie bongo na Vita Christ. Epesa yo penza ba bien esala yo ba vrai bien. Esala yo ba vrai bien. Poison ezaka ya kolia ya komela te bien aimé. Poison ndenge na peso exemple nyoka si Paul akoti poison kati na vipère akoti poison mais poison ane bomi ete puisque nzamba alobaki ata eloka mabe ekoti kati na bango eza na kolia eza na komela mais ekosala bango eloko te yango esalaki Paul pe eloko te sans effet na déclaré poison nyonso na 2019 oyo bakotiela yo ezala sans effet na kombo na Yesu Kristo. Poison esuki mpe kaka na nyoka te. Mobali oyo aza na sida mwasi oyo aza na sida na ye ayebi ke aza na sida adeside ke ye aboma yo apesa yo poison bien aimé poison wana ekozala sans effet akokufa ye moko yo okokufa te mpe bato bakokamwa ndenge nini okufi te e pourtant mobali ozala kobima na akufa akufi na poison na ye moko me epa na yo ebongonaki Vita Christ epa na yo ebongonaki Vita Christ bien aimé ebomi yo te mpo nzambe alobi yango ata bomeli ya mabe breuvage mortel ekosala bino eloko te donc cela veut dire ekozala sans effet na bavi na bino. Place wana tolobaka bravo Jésus betela nzambe maboko betela ye maboko ebele nzambe azwa lokumu. Bien aimé tozokoba bien aimé lelo nalingi nalobela la mort par la maladie. Nalingi nalobela kufa ya maladie. Kufa na nzela ya maladie. Maladie, en réalité, maladie bien aimé, eza na sorte mibale. Eza na maladie oyo esengeli emema mutu na kufa. Nzamba pambola ma fille Vanessa ya Mouva. Nzamba mona yo Vanessa ya Mouva. Bien aimé maladie eza ndenge mibale. Eza na maladie oyo nzamba sali. Eza pe na maladie oyo uti pa Satan. Comme pesa na maladie oyo ezokota mutu na nzela ya hygiène ya mutu. Wato benga yango bien aimé ba maladie moko normal eza maladie moko mutu amibatelaki te neti na malili boye alingaka milakisa azolata badoni azolata basengle babodi et pourtant malili ezali olia zipa nzoto na manto alingi te bamona ye kaka bamona ye malade ekozwa ye bien aimé mutu wana akobela. Eza maladie normal. Maladie mosusu eza maladie microbienne na nzela ya microbe neti bandeko na biso Afrique
S'il vous plaît. Mango pio. Bien plaisant. Bien aimé, la partie A, il y a texte Oyo. Il y a Marc, chapitre 16, verset 18. La partie A, balobinini. Kolom tazolo. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les malades, ils chasseront les démons. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Donc, awa bien aimé, Nzamba zotel sabiso ke, eza ba maladie mususu o eza normal. O esa outi na bandoki. Maladi wana bien aimé, ata bo imposer maboko bo mona eloko te. Ata mutu ameli kisi bo mona eloko te. Pe maladi wana ezo mema mutu mbamba. Chapitre 20. Deux Rois, chapitre 20. Bien aimé, je lis au nom de Jésus, verset 1er. Bible au Bible. En ce temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Ézéchias fut malade à la mort. Ndenge Bible au Bible. Bible au Bible na tango wana. Ézéchias abelaki maladi oyo elingaki eboma ye. Ézéchias abelaki maladi, maladi wana elingaki emema ye. Donc bien aimé abelaki maladi. Mais maladi oyo ewumelaki na nzoto ya Ézéchias. Banda nzamba bandai kosala Ézéchias abika. Banda Ézéchias abika kosambela. Bien aimé malgré ma prière, Ézéchias azalaki kobika te. Malgré Ézéchias azalaki komela bakisi. Ézéchias ameli bakisi. Mais Ézéchias azalaki kaka kubika te. Bible elobi ke maladi wana elingi komema Ézéchias na kufa. Maladi wana elingi komema Ézéchias na kufa. Bien aimé, Ézéchias asali ndenge nyonso azobika te. Awumeli na maladi nzoto ekondi ye likolo maladi wana. Ézéchias akobika te. Ézéchias azokoba kaka komela kisi. Na pensée à Ézéchias. Ezaki maladie anormale, maladie ordinaire, maladie naturelle. Donc Ézéchias azomelaka bakisi. Bien aimé ezala maladie mususu. Soko ozomela bakisi, osali nyonso, bazobondela mpona eloko te. Yebaka maladie wana ekomi anormal. Une maladie résistante. Bien aimé eza maladie moko anormal. Ézéchias aye kotala te. Maladie on azo comprendre. Heureusement pour Ézéchias, Nzamba aye ko révéler Ézéchias. Nzamba aye si Ézéchias. Ézéchias keba maladie ozobela wana, yango ezoboma yo. Yango ezoboma yo bien aimé. Talaka na 1 roi et na 2 rois na chapitre 20, premier verset, na tangaki une partie, yoka na tanga mobimba. Bien aimé nini komam na mobimba. Yoka. En ce temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Le prophète Ésaïe, fils d'Amoz, vint auprès de lui et lui dit, ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Bien aimé, Nzamba eko tinda mosakoli. Alors, c'est Ézéchias, maladi wana ezotala kaka boye. Maladi wana yepo eboma ye, yebisa ye ke azokufa. Azokufa, maladi wana eza maladi normale te. Maladi wana eza maladi normale te ko boma ye. Tango Ézéchias a eu révélation bien.
nzoka nde maladi oyo eza maladi ya normal te ndenge bomanga. Ézéchias bien aimé abwaki kisi. Ézéchias a koti na combat spirituel. Ézéchias a changé ndenge ya kobondela. Ézéchias abandi kobondela. Ézéchias abandi kobondela. Ézéchias abandi kobondela. Bien aimé na kobondela na ye, molimo akufa wana ebimi kati na ye. Ndenge nzamba lobaki. Nzamba lobaki en mon nom vous chasserez les démons. Bien aimé eza na maladi mususu, eza maladi démoniaque. Neti oya Ézéchias ezalaki su ya kisi te, kisi ezalaki efficacité, kisi ezalaki sans effet. Il fallait Ézéchias abengana démon wana. Bien aimé, derrière quelques maladies, il y a des démons. Bien aimé, démon ya yaki na nzoto Ézéchias na forme maladie. Il fallait Ézéchias abengana ye. Il fallait Ézéchias abengana ye. Tangu Ézéchias abengana ki démon wana. Nini ekomaki bien aimé. Siko tokena 2 Rois chapitre 20 tango kaka, mais na verset 7. Na verset 7 bien aimé. Esprit wana ya kufa ebimie kei. Mais Ézéchias atikali na bapota pour maladie ya Ézéchias ezalaki ulcère. Maladie ya Ézéchias ezalaki ulcère. Mais yoka bien aimé, Ézéchias esprit wana ya kufa ebimi na nzoto na ye molimo wana ekei. Mais bien que molimo ekendeki, nzoto ya Ézéchias etikali kei. Pota wana ekokauka siko na kisi. Pota wana ekokauka na kisi. Yango wana bien aimé nzamba pesi mayele. Alobi bozwa matiti ya figue. Botia yango na bapota oyo ya Ézéchias. Bien aimé tango bazwi yango. Bapakoli bapota wana. Pe Bible obi ke Ézéchias abiki. Ézéchias abiki. Donc cela veut dire bapota netikala kisiko bapota normal. Oyo kisi kwa ekobikisa. Yango nga yebisaka bapasteur. Nalobaka tango tozobondela pona bato. Totika bango pe bakende hôpital. Ézéchias bien aimé, bien que spirituellement bikaki, mais ce que physiquement, il fallait siko akende hôpital pour bapota wana esila. Ce qui est hôpital te bien aimé, ennemi nga profiter kana bapota wana molimo il se rezonga lisusu. Yangwana il fallait bien aimé bakende hôpital. Ah balobi feuille ya figue. Yango ne bapakola ki yango ne ayiko kausa bapota na ye. Bien aimé zotali sabiso ke kufa musezo comme la biso par négligence. Kufa zo ya par négligence. Ozo bela tellement za spirituel. Olingo ke l'hôpital te, olingo mela bakisi te. Ba médecin bazo pesa bakisi ozo boaka. Bien aimé okufa précocement. Bato ba boaka la ko maladie wana, bangonde bako sepela. Boyebi ke bien aimé ba maladie ba boaka la ka batu. Ezaka ba maladie otomona ka tokansaka te. Maladie nyonso za jetamable. Maladie nyonso za jetamable na bandoki. Bandoki bakoki kobwakela maladie ya ndenge nyonso bien aimé. Ndenge babwakelaki Ézéchias oya ulcère. Yo pe bakobwakela mutu pasi, bakobwakela cancer, bakobwakela sida, bakobwakela malaria, bakobwakela tuberculose, bakobwakela diabète, bakobwakela nyonso bien aimé. Yango wana tango kepa basali la nzambe, babondeli po na yo, molimo wana bimi menzoto na yo sikoyo, kende ko salisa ngo na minganga. Kende pa minganga basali sango bien aimé. Babwakelaka batu maladi. Babwakelaka batu maladi na bandoto bien aimé. Maladi yo bazobwakelo dans le but baboma yo. Bato belé bazobika bazokufa bien aimé na maladi babwakela bango. Maladi wana ko banda d'abord ko détruire yo. Et ko banda d'abord ko détruire vie na yo. Et ko nyokola yo. On souffrir na maladi. Pe ba pauvrir yo bien aimé. Ba pauvrir yo. Ah, Aurélia tanga ya nzambe mwana mayele lelo. Ye wana mwana liboso. 2 Rois 20 verset 7. Ba bwakeli yo maladi, ba appauvrir yo. Bien aimé na mbongo o nga utikela bana comme héritage nyonso esili. Soko moni ba maladie ya ndenge wana zo mbangu na kufa. Bien aimé mingi ezali ba maladie moko démoniaque. Donc maladie démoniaque eza ya lolenge nyonso. Ndenge na monaki dernièrement bien aimé. Moi naza soki na 16 ans soki 17 ans.
diabète plus mwana asilisi ba degré nyonso malade ya maneti degré nyonso maneti ya misu mwana wana asilisi bien aimé mwana wana comité aveugle diabète leki mwana 16 ans bien aimé mwana 16 ans ozala malade bondege nini. Donc comprendre que eza maladi babwakela ye pe maladi o babwakelaka mutu bien aimé yango elembo nango ezalaka atoke pa munganga ndenge nini bien aimé okomona ozobika kaka te des fois maladie wana ezalaka pe difficilement diagnosticable ezalaka difficilement bien aimé pour détecter yango. Pour détecter yango eza difficile atoke IRM atoke échographie atoke radio atoke nini bien aimé yango emonana kate. Donc ce sont des maladies bien aimées oyo to bengango, des maladies résistantes, des maladies diaboliques. Oh ba bwakelaka mutu d'abord dans le but de faire souffrir. Ba te belé bien aimé oh bazo kufa na ba maladie. Bazo souffrir d'abord, bazo nyokwama. Satan azo sala bango boye bien aimé. Bazo nyokwama na nzoto na bango, ba nyokoli bango. Yango okomona David alobaki na komi épouvanté, na komi kobanga. Bien aimé malade ko nyokola ye na suka na ngwali, ba ye ko boma bien aimé. Yango okoyoka mutu wana akufa d'une longue et pénible maladie. Yango zalaka une longue et pénible maladie. Soko moni maladie baniko me mayo mulai keba bien aimé za malade bakadia pemba na âge na nzamba kosala ke yo bela mulai te l'air nini yo kobala l'air ni soki po bala ko savourer libala l'air ni yo kozwa temps ya kosokipe na bana na yo l'air ni yo kokende musala po le salibota na yo te bien aimé maladie evandisa na mbeto tango mulai eza maladie normale te mama li azaliawa mama li abela ki maladie moko boyebi témoignage na ye bien aimé boyebi témoignage na ye ombre de la mort ekoti kati na ye bien aimé ba maladie wana ezalaka tango ye yo moko mpo bandiko omonaka neti okomi kokende ozomonaka ozokende bien aimé ce sont des maladies démoniaques po maladie nyonso bien aimé nzambe alobi je suis l'éternel ton Dieu qui guérit toutes tes maladies. Alors bien toutes tes maladies sans exception. Bien aimé na toutes tes maladies, il sert ezana kati, embolie pulmonaire ezana kati, ba maladie orpheline ezana kati, diabète ezana kati, cancer ezana kati, sida ezana kati, prostate ezana kati, barré ezana kati. Bien aimé nyonso, nzamba lobi je suis l'éternel ton Dieu qui guérit toutes tes maladies. Mais comment, bien aimé, toi tu as le sang de Jésus-Christ. Bien aimé, tu as Jésus-Christ. Comment est-ce que yo malade wana ezako bikisa yo te bien aimé? Ezako bikisa yo te. Na Kinshasa bien aimé, nazala mwana moko, nazalaka na mwana moko. Mwana oyo azalaka soki na 32 ans. Non, même pas 30 ans. Non. Aïna ba 28 ans. C'était une jeune fille. 38 ans bien aimé. Na 38 ans wana nzoto mwana on hôpital ba médecin balobi alkoma dans mikuwa na eza ya mibange mikuwa na ye nzoto eza ya mibange eza ya ba mami ya ba 90 ba 90 ans mais ye mwana azana 28 ans bien mais vie ya mwana yo pénible nazo yebisa bino Dieu m'est témoin pénible akwa kovana kiti tenenga na vandi buyi po mikuwa ezo résister te omoni mami ba mami bien aimé soka comme na âge mo ba ko soko vanda te akomika kolala soka zotamula mwana ya 28 ans comment kotamwa na nzete bien aimé mwana 28 ans en plus une jeune fille Natalinga ma fille qu'est-ce qui se passe ba maladie démoniaque bien aimé batinde la gabisongo d'abord pour te kufa précoce makakate mais des fois yango souvent yaka pour faire souffrir mutu et konyokola yo bien aimé pena suka ba ekoloba mort d'une longue et pénible maladie. Mais est-ce que na âge yo zanango âge yo kufa mais okufi précocement au lieu de bien aimé, on savourer à mon kiliango, non, bah condamné on a une maladie, on vend la maladie, n'andenge moko ya bosakanate bien aimé, c'est très dangereux. Ozo bela nini mama nanga, ozo bela nini papa nangai, maladie nini ezo tungisa yo, maladie nini ezo nyokola yo, ozo mona passe le kola yeso afutaka prité, ozo mona passe le kola yeso akeneke ne kulusu te, e kulusu yeso akeneke po yo bika. Po yo bika ndeko na ngai.
Po yo bika maman na ngai, po yo bika papa na ngai, mozo nyoko mapona nini? Pourquoi je souffre? Alobi, à mon nom, vous imposerez les mains aux malades, et les malades seront guéris. Pasteur a imposé le boko, mutabi kite, comme il tungisate, peut-être c'est que mutone fait une délivrance. Yango moni kola lobi, malade nyonso, to démon nyonso. Ba benga na reka kana ko imposer le boko te, mais muso ezo senga il faut ko ta dimension likolo, ba jeune na ba prière, pour mingi ezanango ba maladie moko démoniaque. Obi tango nzamba solo ba. Vous imposerez les mains aux malades. Il y a expliqué au bien-aimé. Simba malam. Tant nzamba zoloba, vous imposerez les mains aux malades. Et l'ikoloba nini, muto azobe la maladie normale, maladie microbienne, maladie organique. Muto azobe la maladie boye, bien-aimé boko imposer ma boko, pe muto ana biki. Mais kaka nzamba zoloba, vous chasserez les démons. Donc cela veut dire maladie mususu, bino bozomo nango maladie, mais eza maladie te bien aimé. Eza linde démons avandi kati ya mutu na forme ya maladie. Yango na soko moni bo imposer ka maboko ezo simba te bo mata na niveau de délivrance. Bo benga na molimo mabe avanda, démon ya cancer abima, démon ya sida bima, démon ya diabète bima. Bien aimé bo localiser ye, bo détecter ye, bo cibler ye, pe bo yeba ko bimisa ya ko bima pa ko ken. Yango komona bien aimé, moi sur à 18 ans na temple, o azalaka courbé. Batia ye maboko, batia ye makolo, batia ye nyos, batia ye mutu. Mais l'eau biksa était. Mais Yesu mukola yaka, Yesu a comprendre que maladie ya mama oyo, infirmité na ye oyo. En réalité, eza maladie te, eza ne démon moko avandi kati na ye. Bible lobi tango Yesu amonaki mama oyo, a menacé démon wana. A menacé démon wana bien aimé, démon tango abimi, ale mama zongi normal. Ndenge na zote samno bien aimé, ba maladie ebele, tozo suka na nga komela kisi, tozo suka na nga kokene munganga, tozo suka na nga boye boye, bien aimé tango zo mona zo simba te, mata étage, mata niveau ya prière. Mata niveau ya prière bien aimé, bengana molimo wana, bengana molimo ya diabète, bengana molimo ya cancer, molimo ya diabète oya vanda kata libota mobimba, oya banda na bakoko, aleki na ba papa, akiti na bino bana, azako sasa bino nyonso, bien aimé azande molimo, oya azako akota na famille, azo régner na famille, azo dominer na famille, molimo wana bien aimé, il faut bon détecter ye, il faut bon localiser ye, il faut bon bengana, sinon abanda ko décimer famille mobimba, yango na bino so mutakoma na 50 azati. Bien aimé, est-ce que ndenge toza boyi? Est-ce que vous avez dit que Belé va commenter à l'âge de 50 ans? Na famille na bango mutumo a commencé à 50 ans. Au moins gaga koko na bango a kufa na 28 ans. Papa na bango a kufa na 42 ans. Leka papa na bango papa lek. Papa lek a kufa na 48 ans. Grand frère na bango ya liboso a kufa na 30 ans. Grand frère Ami Balé, il y a 49 ans. Bien aimé, besoin de nous moutouter. Est-ce que la famille n'a pas de coco? Coco a la famille n'a bino. Bon, na coco tel. Bon, papa n'a bino faire un âge. Ba kate na bino âge o bolé kakate bien aimé. Maladie wana donc eza maladie te démon. Pe goya komona batu nyonso wana bakufaka na maladie wana moko. Bien aimé, ce n'est pas une maladie normale. Eza na démon oya ya kovanda à l'attendre maladie à se manifester na banzoto na bino po aboma bino na forme ya maladie. Yango aza ko emporter bino nyonso, azo emporter bino nyonso bien aimé. Pe akate na bino âge o biko bolé kakati. Famille ezokufa précocement. Famille aussi la prématurément. Bien aimé, c'est un danger, c'est très terrible, c'est très dangereux, bien aimé. Yango nzamba zo bato za la prudent. Pe Bible zo yebisa biso bien aimé na 1 Corinthiens 2:14 que l'homme animal ne comprend pas les choses de l'esprit puisque pour lui c'est une folie. Mais tandis que dans verset 15, tandis que l'homme spirituel il juge de tout. Un homme spirituel il juge de tout. Malade yonga nazo mona nazo comprendre ngote. Nazo mona ngo suspect malade yonga nazo bela. Malade yonga mama nazo bela nazo mona ngo suspect. Bien aimé, Satan a comment ko boma batu même na grippe à pamba. Satan a comment ko boma batu même na bibon. Moni mutu kaka bibon pamba wakene ba paso la bibon mutu akufi bien aimé. Appendicite ya pamba mutu akufi, malaria mutu akufi, mutu abeli na nzambe na ngai. Yego na betela mno lisolo. Na betela mno lisolo bien aimé. Garçon moko
na quartier na bango bakangi ndoki boyebi ndenge ezalaka o ndoki San Cecilia akwei ndoki akwei ndoki mutakala erwani ba 5h du matin bien aimé ba 5h du matin bakangi ndoki na quartier ndoki bango nyonso quartier mumba oni kobeta ndoki wana bazobeta ye alors garçon na petanga yoki makelele wa bayebi atuli nini ndoki moko akwei kuna bien ndoki ye pa kei bien aimé bandi kobeta ndoki oyebi ndoki soka akwei batiaka boye aobombelongi na ye boye bazobeta ndoki ye azobeta na bachuki baentraînement na karate abeta likolo chuki maoshigeri azosa bien aimé bayokoshi chuku azokotisa ndoki wana donc azwi ndoki nga saki ya box na ye ndoki pasi eleki ndoki ntango atie boye atala amoni garçon oyo abengi ye na nkombo na ye pichu na yo pe bien aimé ntango ye atali ndoki abenganga pichu ayebi nga atala ndoki boye bien mais oncle te oncle yo sokende village oye kosala nini awa bien aimé ndoki atikala kaka boye bakontinue kobeta ye garçon atanga amoni bongo azongi na ndako akopesa sango namoni noko pichu kuna tozobeta nzoka nde noko pichu ayaki aboma biso noko pichu ayaki bien aimé ntango basisi kobeta ndoki na ba 9h garçon azongi ndako ba 10h 10h30 bien aimé ba midi kaka boye garçon anakoma oyoka malili abandi koyoka malili na nzoto nazoka malili nazoka bien te nazoka malili bien aimé wana ba midi ba 14h babi te tokende pa na dispensaire awa nano po bapeso tonga tout ça là bien aimé bamemi garçon na 14h na dispensaire garçon na zongi bapesi kisi ameli bien aimé alali na 16h garçon na kati motema maladi moko ya mukie maladi wana ezalaki nini retour ya ndoki wana ndoki aye bien aimé esali ke garçon abeli kobela wana yango yo mpe soki oza makasi te kobetaka ndoki te ozomilukela makasi oza na makasi te makasi ya groupe mabe mpenza mabe makasi bien aimé garçon wana akende jeune ndoki ti lelo aza nazoyebisa bino mais garçon wana akende lelo 20 ans yango oyo lisolo nazobetela bino 20 ans yango oyo akende bien aimé abota te abala te eloko te mwana te atika eloko na mokili te bien aimé akende mpo abetaki ndoki abwakile maladi moko ya mbangu ndoki abwakile maladi ya mbangu bien aimé garçon wana akende histoire na ye sila lelo moto akobeta lisolo ne kaka ngai bato nyonso babosana ye keba bien aimé basalaka gene na maladie te basalaka gene na maladie te bien aimé eza na bato ya solo na bible bakufaka mpe na maladie nzela natalisa yo bien aimé toza na 2 rois chapitre 13 natalisa bato bakufa mpe na bible na maladie 2 rois chapitre 13 maladie ya nango normal maladie en réalité maladie ezali mpe voix moko ya bavoix oyo nzambe atie na mokili oyo ekoki korapele bato epai na nzambe koko moko boye abandaki kobela yango omonaka bakoko babelaka mingi koko wana abandaki kobela maladi wana ebomi wana tokoloba bango kindoki te wana koko akufi normal mpo bato mingi bakufa mpe na maladi na bible tokotanga exemple moko toza na 2 rois chapitre 13 verset 14 natala nano mwana mayele koma 2 rois chapitre 13 verset 14 2 rois chapitre 13 verset 14 mwana mayele lelo eza nani mwana mayele yo okufa na maladi me na bompaka voilà Dorcas Diakese comme tozolobela makambo ya bamaladi mama munganga aye mabe mama munganga Isabelle Benjamin Lydie fille simple boza solo bana mayele Mimi de Jésus la gloire 2 rois pas 1 roi Mimi de Jésus 2 rois Rachel Bangala Okiti Rachel Bangala Prince Lee Senga Zamba Pambola yo a Pambola bino. Alors bien aimé Tozotanga Mimi de Jésus la gloire, merci pour rectifier. Merci Nzamba Pamboula. 2 rois chapitre 13 verset 14.
Je lis au nom de Jésus-Christ Aurélia Tanga Nzambe. Élisée était atteint de la maladie dont il mourut. Bien-aimé, awa bazotali sabiso Élisée. Monsakoli Élisée akufaka na maladie. Monsakoli Élisée abelaka. Balobi maladie oya belaka, yango memaka ye na kufa. Mais bien-aimé, tango Élisée akufaka na kimobange. Na kimobange na ya belaka maladie oye bomaka ye. Wana tokoloba satana te, tokoloba démon te. Nzamba tali nenge ni na ko récupérer Élisée. Bon maladie au kende hein. O ramenelinga Élisée. Nzamba permettre. Ezali malade utake pa ya satana te. Bien aimé ça malade monsieur utake pa ya nzambe utake pa satana te. Neti Élisée, Bible yebisi biso ke Élisée abelaki maladi oyo ememaki ye na kufa. Ezalaki kufa ya satana te puisque akomaki na âge avancé. Élisée akomaki mobange. En réalité il fallait tika nguya na ye na mwana na ye Gehazi mais mwana sumukaki. Mwana akomaki balado moyibi shege ngwali mabalado kuluna. Yango na tikelaki ete. Bien aimé. Ya solo okoki kobela maladie. Mais malades, il faut bien vous imposerez les meilleurs malades et les malades seront guéris. Si vous êtes malade, vous avez des démons, en mon nom, vous chasserez les démons. Par mes merveilles, si vous êtes guéris, je suis l'Éternel, votre Dieu, qui guérit toutes vos maladies. Bon, on peut avoir maladie, bien aimé. Puis, on s'habite à la maladie, on a une maladie, on a une tension, on a un cancer. Ta dialyse. Ce que tu déclares, c'est ce que tu vivras. Puisque la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Voilà, banana et tumba. Lelo na sepeli na suka awa. Kotali sabino bien aimé, maladie ezali voix oyo Satan ape azako profiter mingi ko boma batu précocement, prématurément. Satan azo boire que la batu maladie na bandoto. Satan a bien aimé. Mouto ayebisi ngai bien aimé. Mouto ayebisi nga papa. Azayi ko bela malade moko boye bizarre. Na bandi ko solani na cure d'âme. Po ameli ki se logote. To bondele logote. Ngabi te to solana ntaluka na comprendre malade yo utawapi. Bien aimé tant to bandi ko solana ndeko oyo. Na tunie boyebi ke nga naza ndotologue. Je suis quelqu'un que Dieu a fait grâce bien aimé. J'explique les rêves. Nzamba pesa ngai likabo interprétation des songes. Yango sona osolana batu mingi na tuna kana yo lotaka nini. Po prophète aliboso ya vie ya mutu ezana no mutu ye moko. Pe nzamba zolo balibota na ngaba zo kufa po bazangi koyeba. Or nzamba lobike ngai nzambe na ko révéler ka bino chaque fois que monguna zo mongisa mabe contre bino. Donc c'est que nzamba lobela ka biso makambe belé des fois biso mona ba distraction bien aimé to simbaka ngote to mona ga ndoto po bosani. Musuku ta komana epe ndoto na yeme aluka na ye discernement na ngote. Tant ça tunaka camarade ni na lotu ndoto moko boya ndoto ngela ksini camarade a expliqué na ndenge na ye. Or que bien aimé camarade ayebi makambo na bien. Na tuni ndeko oyo. Na tuni mama. Yebisanga na bandoto na yozala ka ndenge nini. Yebisanga bandoto nini yo lotaka. Abi na papa. Nga na lotaka mingi te. Mais na yebika un jour bandoto moka ya pamba ma pasteur ndoto moko na kanga ngabi yebisanga tan yo monyango pamba. Mais yebisanga yi ndoto na yo olotaki za nini. Abi papa na lotaki ke nazalaki koleka balabala moko boye. Na balabala wana tangu na libina leka mwasi moko abimi na katinya mai abwaki mai liboso na ngai boyebika ndenge ezalaka na Afrique hein babwaka mai na balabala po pousser sila mai basukolaki basani baye babwaki na balabala mai basukolaki bilamba baye babwaki na balabala abi eyaki papa net ba 5 heures du matin na ndoto na ngai nazolota nazobima mpona kende kozwa mapa nazobima mpona kende kozwa mapa tango kaka na nina leka sika moko boye namona kaka mwasi moko aleki ka liboso na ngai bwaki mai kaka place nga na nyana leka mai yango ndambu kuta esunga na makolo na nyati mai yango mpe na leki na ngai papa sima kaka ya ndoto wana 2 jours après nde na banda kobela mbala moko Saint Esprit atalisi nga obe voilà problème na ye mai wana ndenge ezwaki na nzoto mpe anyataki mosusu nde babwakelaki ye maladi yango wana bien me bomonaka te mutazobela pene ya liwa baebisi ye yaka na biye ya mbongo
to pièce ya mbongo bien aimé bapakoli yango na nzoto mobimba boye balobi na ezwa mbongo oyo kende koboya yango na balabala mutu akolokota yango maladi no ekepa na ye mona yango te boyoka yango nanu te. Donc c'est que bien aimé maladie ba pesa ka mutu ba transférer ka mutu ba kabela ka mutu maladie bien aimé maladie ezalaki ya yote ba pesio yango petango yo kozwango e ko mema yo bien aimé précocement e ko longolo na se ya moyi oyo bien aimé po kufi histoire na yo pe esili ba kundio nzoka nde ezalaki liwa na yote bien aimé ezalaki liwa na yote tala mama na biso ba bwakela e maladie ko bwakela ba bwakela e maladie soko talie bien aimé oyo kina mawa oyo kina mawa konda nzoto mike mais tant nzamba yeko révéler makambo oyo to bondeli pona mama lelo akoma nzoto buro leo na katsa oza ata na 150 kg ye mutu bien aimé atikala ko mwana ba 40 kg mais lelo azana ba yo pe o le ga mission nyoso kende na nukuna na lelo boya ko zo mwana na nyo azotumisa ngai bien aimé maladie ni babwakela yo po balongola yo na se ya moyi oyo totangaki texte nga na bino David azoloba ke babandi ko détruire nzoto na nga po na suka bamema ngai na kufa bamaladi wana mingi bapesaka biso ngo lokola torture lokola punition bapesi yo maladi wana bien babandi ko nyokola nanu yo banyokoli yo tina suka babiba sikoyo calendrier date topesaki sikoyo toboma ye yango ekoki ale sikoyo toboma ye bien aimé yo wana okei mbongo nyonso esili na traitement bandako nyonso oteki mpona kosalisa nzoto okende Afrique du Sud mabe okende Inde mabe oya poto mabe mbongo nyonso esili mpe bien aimé suka nango okufi est ce que nzambe akosala likambo ndenge wana okufi précocement okufi précocement bien aimé eza pasi pe mawa bana na itumba bana na nzambe eza pasi pe mawa yango wana bien aimé na 5h du matin ngana bino tokobondela na 5h30 tout à l'heure awa bien aimé toza na mamali tokobondela na mamali tokoza la question na pesi yo question na pesi yo nzela na pesi yo nzela bien aimé so oza na question obenga ngai bien aimé nayeba kolimbolela yo to korépondre yo Seigneur incurable, condamné par la médecine, incurable. Toi, Jésus, tu es capable. 06 C'est que le sang ne peut 50 88 89 83 06 50 88 89 83 là on a besoin de deux questions à femme à répondre 06 89 non, 06 50 06 50 89 pardon 06 50 83 89 ah 06 50 86 89 83 voilà 06 50 86 89 83 alors bien aimé deux questions à femme deux questions à femme à ton limbola to expliquer to répondre et kosunga bien aimé benga 06 50 88 89 83 benga na WhatsApp benga na Viber benga na email les maladies Seigneur incurables condamné par la médecine incurable maladie incurable c'est une maladie de condamnation que Dieu ça n'existe pas mais tu peux Seigneur alléluia Zamba Pambola Binoba Nesimba, Clarji Mama Koko Katanga, Clémentine Maungu, Lenga Ani, Lydie tout simple, Yolande Lindu, Zamba Pambola Binoba Nesimba. Ce que les hommes ne peuvent rien, Dieu est capable. Le Dieu des cas difficiles, celui qui guérit les maladies incurables, les maladies de condamnation d'un cas qui a caissé.
sommes ne peuvent rien, toi tu peux. C'est que le sommes ne peut rien, tu peux, Seigneur. Oh Jésus, vraiment tu es Dieu. Bien-aimé, 06 50 88 89 83. Deux questions à Pamba, deux questions à Pamba. Qu'est-ce que répondre à eux? Nous allons Motuna sur l'esprit des morts précoces. Tu peux appeler et nous allons te répondre, bien-aimé. Dans 2 minutes, s'il n'y a pas de questions, j'arrête l'émission. Que Dieu vous bénisse tous. Lobby bien-aimé, Tozokoba. Toujours dans l'esprit des morts précoces. La délivrance de l'esprit des morts précoces. Okufa siko te osa la vie. Au sepela. Rassasié des jours. Que Dieu vous bénisse. Que mon Dieu vous bénisse. Glorieux et digne de 06 50 88 89 83. Vous avez un réseau, vous avez un Viber, un Imo, vous avez un WhatsApp, vous avez même un Messenger, vous avez un Nyonso. Zamba Pambola Bosembombo, Cécile Bimbili, Dorcas Yakese, Aurélia Tanga Yanzambe, Mubwa Mabontel, Zamba Monabino, Zamba Pambola Mamali, évangéliste international, Zamba Pambola Bami Bacharme, Zamba Pambola Elijah Bachika, Magilwa Bamboui, la diaconesse, Zamba Mona Vanessa Yamouva, Zamba Maman Nabiso Dali Tezorini, que le Dieu du pasteur Miko Bachika te bénisse. Nzamba Pambola Bane Tumba Nyonso bazo fêter anniversaire. Nzamba Pambola Bino, bon anniversaire. Bon anniversaire Esther La Grâce. Nzamba Pambola Prince Lisenga. Nzamba Pambola Tina Izuba. Dans sa souveraineté qu'il vous protège. Rachel Bangala, que Dieu te bénisse. Voilà, bien-aimés, nous sommes arrivés à la fin. Je pense que aussi mis matière bien. Nous avons annoncé, bien-aimés, que le 31 décembre, nous avons le 31 décembre, la salle Nabiso à Genevilliers, notre ancienne salle, nous en avons kuna. Bino Nyon Sobane Tumbaramba famille, le bienvenu, vous êtes invités. Rachel Bangala Kozangate Bino Nyonso Bisika Bozwami Boya Ebele Penza Zamba Pambola Bino Mimi de Jésus la gloire. Bravo Jésus, maman bébé Mimi la gloire. Bana bagungo ka posa na oloko la posa mai. Bah bravo Jésus. Voilà, bien-aimé, Kuna à Bruxelles, vendredi le 28 décembre. Vendredi le 28 décembre, veillez mon à la fin de l'année, Kuna à Bruxelles. Adresse Nabiso Zalibongo na rue de magasin numéro 12, 1000 Bruxelles. Rue de magasin numéro 12,
na 1000 Bruxelles eza bongo na métro Isère wana équipe mombeko zala kuna famille Miezi nzamba batela libota mobimba Miezi abatela Ani Yanzale Reusa Benso nzamba batela bino nyonso Isabelle Benjamin José Lungela Lydie Manuel nzamba pambola bino Béni Belhomme Bogoku Fate Boko vivre longtemps. Voilà, bien aimé la commune Asuka. Alors, to komi bongo na ngonga. To komi bongo na moni 22h30, vous allez trop juste. Hein? Alors, to tiens même Maman Lia Bandana à 22h45. Maman Lia Bandana à 22h45. Et vous allez bien. Maman Béba, c'est qui a. Maman Mimi de Jésus la gloire. Tozo Zilao maman pour reprendre le service. Ok. Alors bye bye bien aimé. Nangai rendez-vous à 5h30. Que mon Dieu vous bénisse tous. Alors Tori Bongo, bye bye.